affaire ba audio ya fali et au circuler makasi bato bazo bimisa ba vérité ya quantité bato bazako lobela bino ba vérité te ya les vérités qui est derrière ba audio wana fali azo s'attaquer directement na Sandra Kazadi mais na kofite fali azako s'attaquer na Sandra Kazadi na batu nyoso baza pembeni ya Koffi Olomide ba entourage ya Koffi Olomide bureau ya Koffi Olomide pourquoi fali azo lobaka ka kombo ya Sandra Kazadi ba vérité ebeleza wana bandeko nanga ba audio ya Koffi boyokaki ba audio ya fali pe boyoki mutu na mutu a détaillé ango na marque na ye menga na za ko pese la bino ba réalité de ba vérité choc ya na kati ya et ben ya nakati ya voice wana oya ko se plan émission obosa na te ko tia ba commentaire ba j'aime na yo makambo ebele bele ko sala pona ko se pele sa chaîne oyo sala yango bobosa na te ke le 26 déjà ba billet a fait rego les autres ne na 35000 billets vendus ba place ebele za déjà épuisé bo ke ne na Ticketmaster bota la bino moko ndenge makambo a faire za ko tambola kuna awa nazo kosate nazo pese la bino verite. Toko zala sirpi komona un musicien oyo balobela ka penza te bafinga ka mingi. Asa la sold out koleka ba oyo ba mit lobela ka ke baza ba number one. Baza ba champion. Bazo koka kote ka ba billete. Me mutu oyo azana kimia, simplicité. Azo sala makambo ya bien. Alors makambo audio wana. Le loto zo zongi sa. Niki menga Barcelone. Na kati ya makambo ba oyo baebi baebi ba oyo baebi te pe baebi te histoire za boye Sandra Kazadi atanga na Niki Menga Barcelone baza ba kamarade ya kibomwana bayebana banda kibobebe bakenda classe place moko bakoli place moko jalousie a fali ipupa na lobaka toujours jalousie a fali ipupa fali azalaka toujours amoureux ya Niki Menga boko matana bino bokiti bofingi bofingi ba vérité o bino bozo linga ko détecter te na kati ya ba vidéo na kati ya ba voice wana na kobanda ko bimisela bino moko na moko bozonga na una kibomoto bota la pourquoi alobi Sandra Kazadi qui est Sandra Kazadi malgré qui cousin ya Koffi Olomide et puis aza bureau membre ya batu ya Koffi o baza ko soutenir vraiment Koffi Olomide à 100% et puis même Sandra Kazadi wana aza camarade mobalité aza camarade ya Niki Menga donc eloko wana eza ko sala transition El fali aza komona Sandra Kazadi azo kanisa makambo ya mwasi na ye. Soki fali pupa lobeli Sandra Kazadi azo kanisa Niki Menga. Tako take toko lobela Niki Menga tozo mona bana ya Niki Menga baza wana. Sika jalousie ya komona ke fali paske fali alingaka. Niki Menga azala kaka bongo, azala kana mobalite, azala kana bakamarade pe ya mibalite. Azala ba mona kaika kaye moko. Sika era azo mona Sandra Kazadi aza a bonne relation, aza a bon terme avec Niki Menga Barcelone, motema na ye ezalaka bien te. Encore Sandra Kazadi wana aza na connexion na Koffi Olomide. Tala Niki Menga Sandra Kazadi Koffi Olomide. Niki Menga Sandra Kazadi Koffi Olomide. Donc pona fali pupa c'est facile. Koffi Olomide azala na relation na Niki Menga. Ce qui n'est pas mauvais parce que fali po aye ba Niki Menga, il fallait que Koffi azala mutu ba connexion apese ba connexion. Ba connexion na pese totali bien, il fallait que Sandra Kazadi azala pe parmi ba tu ba connexion wana. Fali po azala na motema ya reconnaissance. Zala na motema ya bomoto. So ki lelo o za pembeni ya nani oyo ya Niki Menga eza grâce ya batu oyo Koffi Olomide ba Sandra Kazadi batu basala ki moyen ozalata un jour na mwasi ya kitoko na vina yo obota pe bana ya kitoko bango bazaba parmi ba acteurs principaux oyo basala ki okoma na niveau wana lelo na sala na landaki émission ya ba Thierry Mombaya bazolobela makambu ya ba handicap
mutunyos mutuna mutazala kana ba handicap na ye soki bazali er bazako lobela makambo na bazako piquer mingi mingi ko fiolomide na faire gola mais ba handicap po bazako loba bazobosa na ke fali pou popé aza être humain yepe aza na ba handicap na ye sika handicap a fali zo bima na place nini handicap a fali zo bima ke nano aza reconnaissante avec ko fiolomide Aza reconnaissante avec Sandra Kazadi, aza pe reconnaissante avec moi si na eni kimenga. Wana aza déjà handicap. Soto bandi ko lobela makambo handicap to komisa deuxième point ya ingratitude. Loboko eleisa yo. Boyoka odio wana. Ndenge fali aza ko loba. Azoloba kofi, azoloba kombo ya kofi na pete. Mutu wa pesa ye vi, azolo bakombo ya kofi na pete, mutu wa latisa ye, azolo bakombo ya fali na, ya kofiolo mide na pete, mutu amemaye na poto, azolo bakombo ya kofiolo mide na pete, mutu wa latisa ye na mbeto. Doke kofi asala nyoso po na yo, mefaso zolo bela kombo ya kofi, se komisi ya komi kamarade na yo. Wana ezape handicap munene na vie ya fali. Fali pou pasete akoma na akoma orgueye, amiki tisakate, pona ye aleki batu nyoso, na koleka batu nyoso wana azoli nga peko lakisake, ye aleki na kofiolomide. Faso azako lobe la kombo ya kofiolomide, faso azako denigre kombo ya kofiolomide, ezo bimisa vraiment fali, mutumoko ya biente, mutumoko ya gentite. Ce n'est pas possible, mutuloko la kofali poupa, abanda koloba, mutuloko. Donc, so fali, yon doko pesa kofiolomide, direction, soba directive ya kosala makambo na ye, avant la fali poupa, kofiolomide, asala kombe d'album. Avant za la fali poupa, kofiolomide, asala kombe de chanson, pardon. Avant à la fali poupa, kofiol mide a misa kumbe de batu. Avec batu, entourage na ye wana kaka. Pour le loz à la fali, kumbe de entourage ya kofiol mide ba keko peso soutien, ba keko soutenir yo. Parce que soko za ozwa ka ba entourage moussous ou nga ki oza ore sirite. Ba entourage oyo bazana yo, bazala ki ba peti ya kofiolo mide, ba strategi oyo kofi azala ki kozwa pona resite na ye, ba strategi oyo kofiolo mide azala ki kozwa pona sikse na ye, ya ngonde ba strategi ba toana ba yaki kosali son nango, ba memaki yona meme ideoloji wana, meme strategi wana. Me komo oza engran, ozo rekonetri angote, ozo kosatake na bandeko ya kofiolo mide, ozo ba soa diza kuzen. Ozo ye ba grandere ya makambu wana, ndeko ya mutu. Yosiko ozo peske okoma musicien, okoma star, okomi koloba bilobela, jiste pona kolakisake yonde okomi na droit. Mutu abimisi nanu ojo wana, ifoko e bake, batu baza lo bake, batu ya kofi, batu abimisi ojo. Botika lukuta. Ce n'est pas batu ya kofi. Parce que fali asali ojo. Tamsu ye moko asali ojo, ye moko abimisi angope. Fali asali ojo wana et puis ye moko abimisi atiango na internet pona ko créer polémique pona ko créer bazizani eza te ke batu ya kofi mutu babimisi yango botika balukuta na ondutu kolanda ba emission batu bazolo ba batu ya kofi mutu babimisi ojo wana pona ko soki ndenge nini botika lukuta fali aza capable ya ko détruire kofiolomide dans tous les sens fali aza capable ya ko sala ba campagne ya déstabiliser ya déstabilisation contre kofiolomide. Et là, on a na yebi pe naza ko yebi sabino et fo ezala. Naza sir a 90% eza vre falso ki ojo wana eza ya solo. Fali ye moutu asa a kreye ojo wana. Fali a kreye ojo et puis ye moko a publie yango na batu na ye. Paske batu na ye batu ya mayele bazala kate. Pembeni a fali batu ya mayele bazate. Soki ozi moutu lokolo edi badiata. Mayele zate. Ozi nana buduga. Mayele zate. Ozi ba fisto koloke wana. Batu ya mayele bazate. Alors soki baza kotinde na buzoba. Baza kotinde na desorde. C'est paske bango moko bazo kanisate. Makambu ebele o fali aza kosala bino moko boebike. Soki ezala ki ba producteur ya libanda te. Ne fali karire sila. Paske batu baza kwantureye. Ba bomiye basilisiye karriere na ebisa kibino nini tanke kofiolomide akotika la kofi fali akozalaka toujours agité tanke kofiolomide akotika la toujours le quadra coraman
Fali akotika la jamais en paix. Yango bomon de bomon a depuis Kofi Olomide a zwa ba Trump ko zongela makamune international. Akoma okene ba Australie, akoma okene ba festival. Fali bo kanisate ke Fali aza a paix. Fali akoma mal à l'aise. Fali akoma déstabilisé. Akomi ko tambola lokola mutu, mutu ya liboma botala ki na matanga. Fali azo ko tambola, te azo tambola. On dirait mutu azo kende ko kwea. On dirait azala ki dringue, on dirait mutu moko azala azalaki yeli susute azalaki suba efe ya ba drogue ngana kusuke la awa pona mini choyo me nazako ya avec ba emission pona kula kisabino ke ba ojo wana ofale azo sala eza ba ojo ya quartier la tete eza ba ojo ya kufite eza ba ojo wa fali ba zako sala encore eza ya lingala ya ngomo ko ba ngomo eza makambo ya montage de fali mutu asale yango me ya Kofi Olomide 90% il faut zala eza biloko moko ya montage parce que yango yo seza na français c'est facile mutu azwata na ya kosala bilobela wana pona ko créer kaka ba distraction toyebi ba je a fali toyebi entourage a fali toyebi makambo yo fali asalaka pona ko vivre pona ye il faut a créer ba distraction mais encore makambo ya faire eza kopela moto et faire appeler si moto na réseaux sociaux c'est fort possible fali azala toujours si makambo ya ko distraire bato ngamtu na bino Gilmas na lobby pe na silisi na ko tika te makambo fona ke nango ti na suka soki na lobby te bokoloba ke non fali azabwe menga fona yela bino ba réalité fona mema bino na nzela pe na ya bosolo fali c'était monsieur qui est là pour na ko distraire batu azawana pour na ko créer division azawana pour na ko créer bazizani avec entourage na ye wana en tout cas je ne crois pas que musique na biso okende bien il faut toujours mutu lokola faire gola aya a sauver ba meuble avec koyemba a sauver ba meuble avec ba spectacle a sauver ba meuble avec ba tanfo na kati ba concert wana polémique ya pam pam ba kosila ngamtu na bino Gilma.